Charity, Charity. Mon côté Charity, vraiment. À qui tu veux? La mère en enfant dans la roto. Merci beaucoup. Il faut qu'il t'attire la sœur. Aïe, bah, il va en faire la mère en haut. Aïe. Ok, tu as le coup, non? Razana. Bonjour, maman. Bonjour, maman. Maman Land. Ah. Bonnie. Celui-là n'est pas ici. Celui-là, il serait rapide. Não, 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 não tem. Já termina, já usa cá justa a imagem. Mote, ngai ndeko Guilin. Ndeko Guilin moko ya la Grande Charité team. Eza lisanga ba mama na biso na Londres. Bango batu ba kambaka yango na niveau ya Londres. Na niveau ya Kinshasa eza kamba mapande kwa Arsène. Ye mutu aza na caméra. J'espère que nous avons les cas depuis que nous avons été en retard par rapport à la conquête de l'année mais ils ont retard quand même malade dans net la réalité dans bouton ma fièvre. Mais tu s'es forcé quand même. Le cateau comme tout monde. Yépé azeri sous traitement. Décide à lobby à Bundi Pera à y aller. Il y a un présence service. Bon, papa Tikabio depuis Mboulani. Depuis 2016. Nous depuis 2016 au Salani. Ça les locaux de vendre nos cartes. L'activité zate ma copie à cause ta moi te karaté ma pâté le monte. Vendre nos cananda. Bon, ndenge nini na bana kuna moni pe mwana na sima kuna. Vana bino kaka. Soki monani ndenge ka ba tata nzamba sungu. Merci. Bon, c'est l'autre, mais aux gens souci en ça la nuit. Ou peut-être biso surtout ça moi moyen to go lukato aider maman. Parce que surtout peut se lit pas au lia na yo et si na. Mais surtout luki to créola tama activité moi peut-être côté kamapa, peut-être côté kamakala, bien loso bien na habiter le numéro mais ça là pour et c'est l'attaque. Ozo ata mikolo zo ata 500 ata 1000 francs et aider na ban. Dans le sens où la présence na biso mingi ça peut dans le sens là. Ça que moi mona sambonge mona na côté kananga ngazana ngobele. Mo ezana webele. Sango bafufu. Merci. Non non stika. Ah. Donc ce moment moi au terrain bleu nyoso. Oui, moi là. Ah. Ça va.
biso toyoki toko répondre yo donc si fin semaine auto banana to contacter moko na biso akoleka po aye biso bisika tokokutana. Merci. okita mpe epa mama nani aza mosika te papo ya koto koto amapambala liboso koto toya vraiment donc nyonso eza bandako batekuya kwya neuti likolo kuna tie ezalaka bandako nyonso oyo akudulanya na kalamu eyakukulia kulia soto kasi otobima kwa tobimelaki mbala moko tobunga te loka toza mwa sécurité eza akotonga confiance ya bato te zinza mpe kotosi eza kaka lisolo kaka mokie kaka mokie kaka toomela biso te omoni tokomi boye okoma nyonso yango yo mpo okomi bayaki deja kuna alboza te bamisusu awa beza nsima wa nsima tozina ndie boye koki to quand même tozana besoin na bino ka ezaka mpona lelo te mbala nsima mpe lisusu tokozonga kaka tozwaka ndamu so mpe nyonso mbala moko oyo ntango makoki kopermetre ngai ndeko Guilin kombo nani kombo nanga Kisanga Rose ovandi kaka koto nazala kaka biso toza naza moko ya la Grâce Charity lisanga ya bamama na biso malongo totamboli lelo mpona kosola na bamama na biso veve malgré mwa banzoto mpe dérangeaki tozwi mwa retard ya kokoma fale tosala yango depuis ntongo sauf te tosala yango bisika mwa mesa eza me tomoni te awa comme si mesa vraiment eza te mais eza problème te sikoyo osalaka nini sala no eloko tovandi no kaka bozovivre ndenge nini na bana na bakoko mpona moni oyo deja bakoko oyo bakoko kasi kaka bongo soki ezwami bale soki ezwami te nasaingi soki makoki mo emonani bakosunga yo ndenge nini mpona koluka kovivre na bana
bakoya nango lelo bazwi mwa 100 famo bapesi lelo lebongo lobi soki makofi emonani nabini mpe ndenge baninga nyonso bazotambola osala nini neti activité nini mapa koteka ezala mapa ezala nguba ezala makala oteka no sans bon eza ONG eza toza biso na makoki ya mingi te me na oyo moke nzambe atiaka na maboko na biso tokaka toyede bamama na biso bamama veuve mingimingi donc mama moke nzambe atia tokotala nde nini tokoki kotala nini kosunga bino peut-être otya mwa mesa peut-être otambwisa mapa na cadre kaka ke chaque jour ozanga ata mwa 200 francs te mwa 500 francs te mwa 1000 francs te eza na cadre wana donc na niveau ya Kinshasa awa toza ndeko na nga awa mais na poto baza 3 mama donc Pascaline, Gisèle na Solange bango nde bazosala ke baza bamama lokola donc je peux dire baza bana na bino baza ba jeune mama mais baza quand même na souci wana ke batika bamama awa na Congo précisément na Kinshasa bayebi baza bana mboka bayebi situation na Kinshasa ndenge ezalaka donc eza na cadre wana nde na mwa moke bazwaka kuna na mwa moke biso toza nango awa tobundanaka tomeka kosunga bamama veuve boza bamama liboso te tozalaki na Tchad tozalaki na Kimbateke lelo nayabaki non quand même na quartier na biso mpe eza quartier na eza mwa mosika me namonaka certaines mama bayaka peut-être koteka mwa lipa na quartier nasola na bango nde bamemi biso ti kote na bino dans le cadre wana toyaki tosolola na bino mwa moke donc je pense d'ici fin ya semaine wana tocontacte bino soit tocontacte mama aoyebisa yo et puis arofixe bino kote nini tokokutana parce que kokita eza un peu difficile tokokutana quelque part tobeta mwa lisolo soki ya mwa komele ozala tomeli et puis oyo toapportele bino tokopesa bino nzambe asunga bino pour la suite donc peut-être sopesa bassin moko so nzambe asungi okoma 2 bassins 3 bassins ya mapa okoma ozwa lobi makala tout ça donc c'est un peu la cadre wana donc voilà merci mingi kombo mama Kisanga, mama Landu, mama yo pesina ba komba ba kisio mone. Mama Kwelu Rosette. Dans son zone na yo suma biloko epsinga na donc. Nzote zonga non. Maman tu as un problème te. Tant tu y a pas na maman tu to signaler. Mais pour l'instant tu on maman Kisanga. Na mama Landu na mama Kwelu Rosette. Ça va. D'accord, merci. Merci monsieur de Tibino. J'ai un ami pour un biso que partager ta maman moment à Mikia. Peut-être pour le exact mais je pense prochainement tu vas na Mikia nzambo acha na mambo na biso pour aider bino. Voilà, merci. Dimanche voilà. Comment vous va communauté donc ni elongi na nga ni elongi na yo mona na ba élection voter ki ngani sala boete za ngote. To sunga déjà netinga na depuis université ando ken déjà au mona bande ko na wana orphelinat tout ça. Donc ezamba liboso te na mesa déjà na ngo ça ba 5e année na ça ba bloka. Donc ça na botami nango déjà ça grâce au nzamba cheka tinanga uzama mtema na kosunga kosola na bande ko nango ba un peu la difficulté. To bité tout ça bien mais tout ça quand même mieux que bande ko na biso msusu yango tozoluka quand même le rwanda masungi biso peut tendre le beaucoup to mema. Voilà donc c'est un peu ainsi que merci beaucoup et bonne journée bon dimanche. Merci. Notre maman ngai ndeko gile naza moko ya la Grâce Charity team eza lisanga ya bamama na biso na Londres
ekumbami pa ndeko Arsène. Arsène ye moto aza coordonnateur na niveau ya awa na Kinshasa. Mais eza lisanga ya bamama na Londres. Do bango bato bavandaki basangani bazwi lisanga ya kosunga bamama na biso na Kongolo. Bamama vete, bamama bakufela mibali. Totambolaka des fois kokena bandako kotala activité mama salaka. Donc isengaka tokende komona et puis tozwi mwa image totuneli bamama barépondre biso. Mais sauf que yo tozwi yo na nzela ndenge olobi keno yo sala bilanga na wapi? Na gara Kimwenza. Sala bilanga na gara Kimwenza. Do na Lusizila. Ndio Lusizila na gara Kimwenza penza kuna. Donc peut-être aussi occasion ya kokoma kuna eta musumba la sima. Tokozala obligé ya kokoma na lie bisiko salaka bilanga na yo. Biso tobando tambola lelo mpona koluka kosolola na bino epi koyeba kotala na mwa bilanga na yo osalaka eloko nini biso tokobakisela yo mpona kosunga kolesa libota do bana. Eloko ezali awa ndako elindaka na mabele, ndako elindaka na mai. Koyo yasi ya kovanda pena madunge eza te mpona kosunga. Ndako elindaki wana ovandi wapi? Navandi kakuna kasinga moko kamukela dedi akaka moko tia boma batolo yango wana tokuma kovanda. Ovandi na Lusizila? Tokuuta kakuna bilanga na Mbanzalemba, tovandaka na Mbanzalemba siko bilanga na Lukuna tokendaka na gari. Ndako siko elindaki. Donc même kovanda bisika kovanda eza na difficulté. Bon, biso toyoki tokotala selo makoki koluka kosunga na oyo ekomonana. Peut-être si tout va bien, semaine prochaine tokozala déjà contact po toyeba nde nini akokutana na bino. Merci. Kombo solo baki Mama Pauline. Merci Mama Pauline. Mbote mama, ngai ndeko Guilain, naza moko ya la Grâce Charité. Bon, fallait to sololano depuis lobi mais tozwaki mwa retard. Kombo nini? Kombo nani? Nga Lutesu Marie. Do oteka kama panoka ya otambola boye place eza te. Nanguba. Mapa nanguba. Bon. Biso eza ONG la Grâce Charité. Eza lisanga ya bamama na biso na Londres. Mama Zizel, Mama Pascaline, Mama Solange. Na niveau Kinshasa kambami pandeko Arsène Ilunga. Yende mutaza coordonnateur ya la Grâce Charité. Sko mapa oteka boye. Ogane andeni. Mapa oteka boye. Ogane ndeke tozotekila. Soko eza muke. Lokola ngala salaka na teka mapa muke omona kango. Ezalaka ebele te. Fo ya makasi eza te. Na kozwa mapa ebele. Siko neti to soki baobi basunga yo na mwa muke bamama bakozala nango bakosala ndeni mpona kosunga yo? Po basunga nga bapesa ngai? Oui. Oh, bamoni kaka ata basa apesi nga. Ça veut dire quoi? Eza ONG basungaka tokendaka bakimba nseke Tchad kosunga bamama vevi. Po ndengo lobaki papa tiko banda mbula nini? Akufaki banda 2016. Banda 2016. Le papa tika yo. Do a partir ya mapa boende oteka nde sala otika na bana ba vivre na libota. Do kaka na base wana. Base ka oyo. Nde kana moneka ozotambola nde yango ezosala bana balia. Depuis 2016 ti lelo
lelo 2021 ko ndako mpe nafutelaka nga moko na ndako mpe yo moko kaka moto ofutelaka aza moto te donc ata mwana moko te aza peut-être atia maboko aza te baza te bon liloba no siko eza nini mpona liloba nanga kaka basunganga kaka na base mpo soki esunginga afuti ndako donc basunga yo na kobakiselo quelque chose mpona koede ofuta ndako na kolia na bana. Ok, merci et j'espère image ekokende yeba kotala nde nini akosala mpona kosungala. Kombo loba esu nani? Nga Lutesu Marie. Ah, Lutesu Marie. Merci maman Lutesu Marie. Botiki Patrick. Ngai ndeko Gile naotambola lelo mpona kosolola na bamama na biso bafete bamama bakofela mibali. Kombo nani? Kombo nanga Echo Louise. Echo Louise. Ovandika koto. Ya kaka kodebie mwa makalo nzomona. Lokoto ya kaka mpona koteka. Mpona koteka kaka. Biso eza tozotambola na cadre ya ONG la Grâce Charité Tiniamo. Po bakomi awa. Eza lisanga ya mama na biso na Londres. Do mama Pascaline, mama Solange na mama Gisèle bafandi na niveau ya Londres. Na niveau ya Kinshasa ezokamba mapa ndeko na biso Arsène Bagaza nzoto ezoderange ye akoki kozala nanga te yango naotambola na ndeko aozwa image eloko nini osala atekaka ka mwa makala oyo mbula na mbula mbuma mosusu eza te adebriaka ka makala oyo nabokolaka mpe mwana ya nemi aza na 25 obokola mwana enemi aza na 25 aza na 25 oza neka na ndako naza neka na ndako kosomba kisi makambo nyonso tudo oyo tolelaka ka na kati ya makala kosala ndenge mpona kotenir na ye parce que nayebi fois vivre na bakisi eza te osala yango ka yo moko oza na lisungi moko asungaka yo te ka yo moko nde ozobunda nde ozoteka makala balobi totambola na solo depuis 11 yango oyo papa naye azalaka su te nabundabundaka kaka liboso nazali kokende kozongisa ye bamakila tusa na mabanga sikoyo na yolo sikoyo posibilité ezalaka lisusu te bakotisaki ngai na mwa bakisi ya bokoko salaka boye nde azotenir sikoyo na vie apartir ya wana nde tobunda kolia makambo nyonso tu epi mpe aza na kota moko na lokolo oyo ezodepanse nga na faso moko aza na kota na lokolo nde yango wana lokola nayokaki ke bino bolobi ke bato basungaka biso nde yango toke balobi totambola na solo totambola na lokuta eza mabe donc tozosouffrir ndenge mwana aza na ndako mwana aza na ndako nini olobi aza na 25 ans akokisi 25 ans aotanga mwana mwasi te atangaka suki ya bamaladi kofuta bamimelo maladi na kofuta minerval ezopermettre bamama bakoyoka message na yo bakoyoka ndenge na po bazala nango mpona bakosala quelque chose j'espère eza mbala liboso tosolola boyeme eza ya suka te mpe bisila tokozala na bino parce que ozaka yo moko te oza dewi mama okutana na bango mpona koyeba kosala ndenge ka bamama bakokotela merci tokosepela soki tomoni basongi na biso loboko na biso ya
mibale nde yango wana kotovivre. Omoni bokokilin naza lelo mpona kosolola na bino j'espère olandi nde nasoye na voisino ya mesa nde aza na makala na ye yo namoni oza na batina yo oza na nzulu matina na mesano ya mapa eza naotambola na cadre ya ONG la Grâce Charité Utile eza lisanga ya bamama na biso na Londres ekambami na nivo Kinshasa pa ndeko Arsène tokosala nini mpona koyeba kosunga na mikolo ezoya. Papa kufa banda mbula nini? Papa kufi banda 2019. Papa kufi na 2019 nde otikali noka yo moko ozoteka bamapa na nzungu na moni awa do mesa oyo ya yo na nini na nzungu ama ya ti do yango ezosala libota ye vivre batanga balia biso problème biso eza kufela mobali lingo bateke vie esili tolingi ozala na esengo ovazaka na ngo ata mokolo mibale ezala okoya na mwa nkolo topesi kolia ta mosusu oliele besili yango tosala effort ya kobunda kobakisa na activité oza nango tobakisa mpe ndambu ndenge bamama bakopesa do yango tozotambola tozosala j'espère eza mbala liboso nde ya suka te okozala nsina bege na yo ka mikolo ezoya. Merci. Kombo loba lisusu mama Maneka Lwamba Eveline. Maneka Lwamba Eveline. Merci maman Eveline. Nasepeli.